na sepeli te na acto salami na kati à Paris. Je crois ezaki na Paris quelque chose comme ça. Et pas iwapi makambo e komeli soki Serge Welo. Mais et kamui singai Serge Welo. Yo le baka oza combattant. Oza combattant ya wapi? Oza combattant te. Moutou ya pamba pamba, yo sa combattant. Hein? Combattant, comment voulez-vous que moutou moko ya zoba zoba, moutou a sa meli masanga, a sa meli gamba, zoba zoba ya pamba, a ya abwa ke le osoyi, yo vande ozo talaye? O vande o kiti si matam, on dirait ki kiboko moko boye, ozo le baile komoko te combattant. Pour le bagarre, il y a un peu de garde corps. Je dis bien, ma garde corps. Il y a une formation. Il y a quoi intervenir. Il y a ce qui est dénigre, ce qui est dénigre. Il y a un gamme, il y a un peu de bango. Il y a un peu de combattant. Mais devant un type insulaire. À sa langue diamba, à sa langue masanga, à sa zoba zoba ya pamba, à zoko boake la yo soi. Yo zoko kitisi. O kitisi ma tama, on dirait que. Zoba, zoba, moko bo, zolo bate. Yoza moutete la te. Tango ba ibi singate, yoza moutete la. Yoza moutete la yoap. Moutete la ya solo, ya makila, ya Patrice Emery Lumumba. Moutete la ya solo, ya Patrice, Patrice Emery Lumumba, zokanga nakata a Bruxelles, zokanga la bamindele. Aya nakata Kinshasa, zoko nakata Congo, Patrice. Moutete la yewana, makila ya moutete la, yoza moutete la te. Moutete la ya sur na akte, na likambo ya nengwa na mbela, tele mi akangi garso na beti ye moutou. Makila ya panzani ba tabayiko panza par après. Moutete la banga kate. Zoba zoba kapoko ya pamba soulare, fumeur de chanvre. Aya abwa ke la yo soy, mwabali loko la yo, yo vandi yo zoko tala. Au bout de 9 mois, il y a pas au bout de 9 mois, à Bakelio Soy, au vendu aux Akotal, jamais de la vie, jamais. Vous avez mon balité, vous avez qui loco ya pamba pamba, qui loco ya pamba pamba. Après, vous avez la vidéo, vous êtes combattant, vous êtes combattant. Place-toi dans les tolingas, tout le monde qui combattant na yo. Tango tipo na zako ganga talio na ilongi. Yo, talami pe oto ganga na ye. Bo talani na ilongi. Mobali na mobali bako talana. Alobi yo pe olobi. O bangi si ye pe. Mobali azako lobe yo fay na se. Il fallait o telemi li kolo. Alobi yo pe olobi. Voilà makila ya moutetela yangwana. Makila ya moutetela ya ngwana, oh biso toyeba ya Patrice Emery Lumumba. Mundelo ya kataka kataka Patrice Azolo batrebeke, na bandai ko kata Patrice Emery Lumumba, 34 parties. Mais Patrice na kofete Patrice Azolo loba, trebe ya zako loba, katangai bomangai, pona mboka na ngai, katangai bomangai, pona mboka na ngai. Patrice Bakangé va zoko beta zi courage ako koma mukanda pona okobela mwasi na yeke ngaya wangara keida kosonga kate batela bana malamu mutetela yewana mutetela yewana yoza mutetela te ukitisi matama on dirait que vraiment je condamne yoza mutetela te mutetela kufaka. Moutete la tête, à telle maca, moutete la tête, moutete la koufaka. Yoza moutete la tête. Ce qu'on a moutete la mbele, place-toi avec fête, ce qui fête, ce qui n'est mbele, bakiti panzani. Encore, yoza moutou amoulaï mounen, mbele bakiti panzani, mbele, batoubaye kosko kanga kanga, mbele place-toi na. Yoza moutete la tête. Ou fadi ba ako boa ke la osoy, et pa ya mbali le kola yo. Jamais. Ata pona kokufa bakoko tout d'abord na sida kofi ata sakoba sakoba sangela ngai mena kokufa na moko sangwe okenike lombe azala kiwana abundi na bango to lingai tumara ki combattant na place wana
makasi na yo yo bundaki na bagarde kori ya Kagame jour wana ndeto linga komona yango tolobika effectivement type Serge Wera za combattant o fani na seba ko bakere yo soi e pa ya mobali lokola yo en tout cas na ba tu pe bazala ki wana baza kota la kaka boy Serge Wera soko ta li video na ngayo yo oza mutetela te le boss qu'on a dit est colonini. Pour mon tête, il y a Patrice, il y a Makila, il y a Patrice Emery Lumumba. Jamais mon tête là ça gabon côté. Ce que mon tête là sur le plateau en Mbeleba qui était Panzani. Mbeleba saute bato ba sauter Mbele garçon à sa zimba taya à sa ou la mukina mutu tama tu so imbala mo ko la miki tête. Tête azana se aux huit positions, au côté de la moutoubou, ça coïa ce qui n'a ni. Ce qu'on m'a dit, c'est que les huit armes, armes, n'est pas quitte, Yohana. Moutetele, Yohana. Moutetele, Yohana. Yohana, moutetele, t'es. Moutoua, pamba, pamba. Vous voyez que ça va, batetele, soy. Vous voyez que ça va, batetele. Yohana, tout d'abord, combattant, ouais. Nana, quand on a mon vidéo, Yohana, Léli. Et ça l'attend, on a imbé le mutumoko à kufina, na kufina mutumoko. Attends, ça combien mais ngai na kufina na moko. Na le kisi ke na za mobali. Sangwe ke na effectivement, bazala ke belé mais tipo na le kisi ka za elombé. Ala kisi ka za mobali. Mumba na kufa ka, o fande o kitisi matema on dirait que na mungongo on dirait que mutu ya zoba zoba moko boy. Ba ko bwa ke la yo soyi et pa ya mobali le kona yo. O fande na se ozoko tala. O linga e kolela o pangusi ba soyo zo kolela mobali mobali en tout cas suka na ngaya ngona